doit passer. De reprendre force et vie dans la main cachée. C'est possible de voir fleurir l'amour cassé et voir les blessures de nos cœurs séchés. C'est encore possible. C'est possible de retrouver la joie brisée, d'oublier la honte, les souffrances des droits lésés, vivre le plaisir d'un bonheur tant recherché et jouir des merveilles longtemps rêvées. C'est encore possible. C'est encore possible de tout refaire et de voir venir des beaux jours pleins de gloire, d'écrire une nouvelle page en couleur d'espoir. C'est possible de renaître, c'est encore possible d'avoir bien faire la joie de ce qu'on a aimé. Oui, c'est encore possible de reconstruire ce beau pays. Il y a de l'espoir, de réussite pour cette nation bénie. C'est encore possible, la grâce est divine. Montréal. Question nanga eza boye. Bitumba na papa na pareko depuis 2005, ça fait déjà 11 ans. Et libération ya Congo ekoya mu kolonini, c'est ça notre question tozo komi tout na tout moment parce que 11 ans eza déjà ebelé. Ba soda na yo papa, baza wapi? Po toza pe na posa koyeba. Finalement, ma kamutozo sala tozo lingato yeba vérité, ouverture ya ma kampoto lingko bomba bombate. Bande kona biso ba parents na biso bazo souffrir na Congo. Et puis ma Congolais bazo loba, papa ozo kosa biso. Vraiment biso tozo aposa la vérité. Peuple Congolais ezan a besoin ko yeba vérité. Po tosu to lembi. Tosu to lembi, peuple lembi to komi na souka. Tozo na besoin ba o bazo sala ma be ba longwa. Ba o bazo tambo na droiture, ba kota ba fana ne sika. Po te peuple Congolais a vivre ba bien e o ezan na mboka. Biso toza libanda, toza na posa tozonga ka Congo, toza ka ba business na biso, toza pela na mboka na biso, toza ba prisonnier te poto vanda ka libanda. Sa non, toza to lembi, toza na posa tozonga na mboka na biso, toza lokwa ba prisonnier. To lembi papa, question na nga angwana, tuka na zoze la réponse. Na lala ki na kiti poka na pose question wana. Allo, bonjour papa, Honoré Mbanda, za poko atumba. Ngayi, Maman Antoinette, la combo d'anga, pour battre l'ango, battre l'édinga, combo d'anga, maman a fait à maille. N'gaye mon coup personnellement, là-dedans, la question à vous poser, tu sais. Là, la question à vous poser, c'est pour la tête. Mais question à vous poser, elle est question, oh, le bateau va lever la tapisseau. Et puis, non, battre l'angoanda, aux
Maman Odette, merci mingi pour la question na yo. Na bato mingi batou na ranga ba question wana. Lelo lokwa yo tuni yango e jonga ka mingi. Yetumba na yo e umeli yetumba na moni yo joko tuna nga mutuna na kanda nyoso. Etumba na yo e umeli mingi. Mama nalingi na ona poser yo une question. Tozo sola lelo kera kera. Ozo lela etumba nga umeli mingi. Nazo mono bato ebele abi ya umeli mingi to landi Tshisekedi. Mais Tshisekedi a bandi kubenga bino ke to na que ni ne a bandi ofesa bino promesse ya bitumba na depuis ko. Et ça imbula tu kumisa to na motoba soki mémoire na ngeze mala. Mbula tu kumisa to na motoba depuis 1980 que tata wana ze ko bino l'UDPS vaincra. L'UDPS vaincra. Bolembi ko kubenga ko na okaka moto moko azolo bateke ay tumba na umeli mingi. Mais bo sengende bo ba kune u meli mingi bo ya nane pe na moto ya bandissimo. Mais bino zo ba moto ya bandissimo ite bio ya yo u meli mingi biso ke pe na moto ya banda etumba depuis 1980 mais alongi na note biso ke kolanda e. Mais yo moto uti ko banda siko yo biso ya mwa na zo ba ke na ebite nzambe a botan a tikanga na bota manakati ya peuple ya modele mini. Na okakati na okakate nene ebite nenge nini peuple na ngaza ka ko raisonner. Moto ya sa ebi tumba mbula tuku misato wa motoba bozo lo bateke umeli mingi bozo landae bobite yo bandi mbula zomi na moko o ya yo umeli mingi biso kepe na moto ya bandi bitumba depu mbula tuku misato wa motoba biso keko landae na ebite yo moko o repondre na esika wana me eze mawa po soki oze ko nako comparer même été na loba na zo tia comparaison ka pona ko umela pona ebi ke baba oke ne tumba okuna na o yanga eze tumba mokote ndenge na loba ki na bino ba mosusu ba sa tumba ya demokrasia alors ke mboke zo zika alors ke ngana zo loba na bino mboke zo zika to zwana no mai to boma moto bo zo to bomi moto sika to jere ferme. Mais ça, tu gères ferme, tu ferme, tu dis que moto tu dis que ferme, tu dis que ferme, moto dis que ferme, tu dis que tu ferme, tu dis que tu es gérant, tu es directeur, tu es gérant, tu es moto. Ça, tu es moto, tu es gérant, tu es ferme. Alors, bio es gérant. Ce que tu es gérant, tu es oyebi valeur es gérant, tu es gérant, tu es gérant. Yo go mettre combien de temps pour qu'on ko ko boma moto. Ou va bien to sopi mai mingi moto ngwezo pela kaka to tika ferme ngwezika. Mais oza zoba. Soko sali boy lobo oza zoba. Biso ba congolais mama. To yebi valeur ya mboka kongote. Na sina lobela bino toze na mboka monene. Toze na kita ebele. Mama nangai bako ba mindele balingi Kongo lokola bakufa soko kobuma bango likona Kongo me balingi kongolete bukanga ka difference wana bapaya balingi Kongo pe kita ya Kongo me balingi biso ba kongolete po bango balingi bakamata place na biso. Pe tumba wana ezala kana ngongate. Potoze na mboka monene, mboka ya kita. Soki toti maboko po biso moko to batela yango te, alor toko mboka wana bat mosu bako zo. Mama nangaye, bato tala nano mboka lokola Palestine. Kamata mboka lokola Palestine. Yasser Arafat a telemi a bengi bandeko na e to bunda na ba yuda po to zwa mabele na biso to bunda ba landi tata yo boya bundi timbula tukumine ya ke ya kufi kaka na kati ya bitumba ba peshi mwa eteni ya mabele me bitumbe zeko continue a zeko wela bandeko na bitole mbate ya kufi talati lelo
mama nanga bakoko ya bakoko na ye mbula jomi na libwa 19 ans 16 ans 12 ans 9 ans 8 ans 6 ans bozo mona bango ajo bazo lo kontata mabanga ya pamba bazo bamba ba yuda ba soda ya ba yuda pona nini po bati na bongo na bango mabere na bino boko bunda ti makile sopana ti bo kamata yango mabele mama na ngai mabele congolais ajo ye ba valeur ya Congo te tango tozolo ba makambo ya Congo bango baje kufinga bato ezali makambo ya mabele ezali probleme mboka na biso ezali na kita monene ezali na valeur monene c'est l'un des pays les plus riches au monde mama nangai bongo tiki yango ekenda boye tokoki kotiki ekenda te mama namoni yo okiti na kanda nyonso ozokotuna motuna na ningi natuna bino motuna boze ba mama yo lelo oki mwasi aye kozwa mobali na yo ami kangi na ye na ndako ye olobi okosa dele nini oyo okozwa mpo obuna bitumba wana ezali ekozala te yango wana omoni ba nini bato oyo boye bazaki kobunda bitumba wana ezali bato oyo ke okoki koloba te ke ah mais ndenge nini papa Honoré yo ozobuna bitumba yango ozei mosika mais ezoumela mingi oze kaka mosika mama etumba oyo babundaka na bato oyo boye babotoli yo mabele bazalaka na bango esika moko te tala ntango babotoloki bafrançais mabele na bango na baallemand moto oyo abelelaki bafrançais teyaka tokende kobunda tozwa mboka na biso babengaki ye Charles de Gaulle, président Charles de Gaulle, qui est général Charles de Gaulle. Tanga na histoire, mama. Et là, on a l'obaki tout à l'heure que bino, il faut boye kola peko tanga histoire. Azala ki wapi. Azala ki na Paris. Azala ki na Vichy. Na Vichy, azala ki kolabo, oye andima ki kosala na ba allemand. Pétain, ye mota fanda ki na Vichy. De Gaulle, afanda ki na Londres. Alongwe na Londres, Alger. Alongwe na Alger, akititi be pembeni na biso wana na Brazzaville. Brazzaville ba deklara ki yango capitale ya France libre. Ozo mona mama. Mindele akimi 6000 kilometre aye koti ya capitale libre ya France pona bitumba e koti wapi. Yango na lobaki bato baloba bazo koloba mamusu ba yeba tina te. Etat major e kei mosika po Hitler a yaki ngenge. Soki a fanda ki tango bombardement e yaki ma be na Londres. Tango e ye ma be na Algérie. De Gaulle a kimi na etat major ne ba ye na Brazzaville. O mwana batu mi ki ha. Mwini mbanda zo mwana na te. Hakima. A bomba na ka. Ensi de suite. Po bo bazei bato ba yebi histoire te. Ba yebi eloko nini etumba ya resistance. Ndenge e zalaka te. Mama na ngai ba Rwande. O bozo mona bango wana. Ba zei wana ba fandi esika moko na ba Kongole. Po na nini ba bomaka ba kolabo Kongole te. Me po na nini ba zo luka onore mbanda ba bomaye. Ozo mona esika to fandi awe. Ba tumusu ba zo zwa ba nini ba zo zonga Kishasa. Ba musu ba zo kende ba zo fanda na bango ales. Ba zei na ba garde di corps. Ba fandi na bandako na bango ba zo pesa bango meme ba protection. Mais pona nini kaka eleko wana bato wana ba zo luka honore mbanda po ba luka ba joye ba bomaye. Po resistant ba occupant na ba resistant eze oko la tabana pondu. Soko bu ba tie sika moko ifo tabali ya pondu. Resistant ni occupant yebi ke ennemi numéro 1 na ye ezali resistant. Po ba mosu ba si bandimi ye fanda o konza biso. Me bino na ngai biso toze ba resistant toze likama po na bango.
yango na utuna kaobia me delay ya komba delay ya komba izai nini mama ngai na pesa moto moko delay ya kombate tanga na ba site na biso nyoso ya pareko toloba na bino ke delay na biso ezeka ka moko la victoire toko bundati mokolo toko zo victoire tozi na delay mo susute o te koza o mona batu mosu bazolo babia bo bo ka bazolo bana bino abwe bo la la pongi bo fanda kimia tozi la ti décembre soki décembre koki kanambe ya azai toujours wana bongo to banda bitumba eh bongo kanisi awati décembre kanambe ko fanda zo tala bino to bimiseli bino ba formation tala ndenge ado koti sa bibundeli azo benga ba paya troupe ya bapaya, ba Namibien, ma be, ba Tanzanien, ma be, ba Rwandais, ma be, ba Zambien, ma be, ajo tondi sa bapaya. Bino lo bakabi ya togo topesi ye, togo zilati date bo. Me bato bazo zisabino na date wana, ya kofanda kakurase ma boko abi ya nazo zilaso date angwe koki wana tandi ki wana ngabo ya bokata. Biso ba resistant toze na delete. Il faut que le discours soit dans la cabine. Ah, mais nous allons attendre. Et vous allez voir après le 19 décembre, ainsi de suite. Bah, le cabine peut être en 2011. Il faut que date soit so qui date soit coquée de tout ça. Et date soit comme un bol à la nopongue à ma bébé. Vous direz, ah, si ma boya, boken, boubou, boubou, kangelangaye, boya, naya, ou ainsi de suite. Ou à des alliés distraction. Biso, tozé na combat moko. Toko bunda na batuana jusque à la victoire finale. Et là, quand on s'en a mis, on a mis sa vie, on a tango bozo tuna a papa nganda, bongo bitumango, eko si la kan, e po na nine je ko umela, ah mama. Tango bozo lo baboye, na zo mituna, est-ce que Congo est des propriétés yanga ou nore mbanda? To yo kana mokena nama. Est-ce que Congo est une propriété privée, y a famille, y a honoré man? Tala est-ce que biso ba Congolais ba Zaïrois to favorisa ka dictature y a ngouana? Congo est une propriété y a tous les Congolais. Son a zongeli image y a ferme, on a pesa kibino. Ferme tango ba yeba kiteli bino et tout ça bongo mon susu wa moni afandi kuna habi me bongo ba tango bo benga na bango kan hein kalawana ba to ba ye otalo bi yo zoba donc ferme mo ze ya yote ugo jira biso to ya to bunda bongo yo ya ko fanda fer ezi makambo ya biso nyo so to moto yo apesa honore manda budget pe mission ya ko libérer Congo Congo na enan botangela ngana boko tout na moto a rendre bino compte tango yo pesi e budget o pesi e bato bi kende ko sa mo salary bongo bi mbongo na pesa yo na bato na pesa yo me na moni ezo ume la ko si la kan me sacrifice o ya mbongo na ngana o sala mo kolo moko na tangi la bino te pe na ko tangi la bino pe jamais ba sacrifice na zo sala pona libota na ngai na ko ye bi sa bino jamais o yo boje ko mona na kati ya bitumba yo boye na bungi si ba membre ya famille na ngai ko banda mama na ngai ya boti ngai akufi akena se ya mabele na moni yete eske nga na jongi pona bia bino ba kongole na sali mingi pona bino na sali pona bino te na osala pona mama Congo po biso nyonso to le bana ya mama Congo motu na motu ngai na yebi oyo nzambe ya pesi ngai na kotia oyo ya pesi ngai po tango to bima kuna ezala nzambe ya bakoko na biso ba kutuna biso abime to tia ki yo zaki na ni eloko nini yo sali po obikisa Congo na yo ya yo sacrifice yo sali nini po bino yo soga ka eumeli mingi yango wana eze attitude ya paternalisme to longola nano yango na motu to longola na motu eze responsabilité ya biso nyoso to longola na motu yenini attitude ya paternalisme to mituna motu na motu sacrifice nini ngai mama naive ngai papa ya odon na sali nini est-ce que loko nini ngana sali pote mboka na ngai kongwe sikwama
tango toko sikola kongolobi moto na moto amituna bi oyangai brique na yaki na opora edificio tozo tongai zai nini ese musala ya biso nyoso bande konangai ese loko te botele meke bongo bozulo ba ai me me umeli mingi osali nini eumeli mingi eumeli mingi me umeli mingi pona nini na limbola bino na no moke eumeli mingi ze responsabilité ya biso nyoso lelo na lobito so la cœur à cœur na koloba ngo mwa moke me na okene na bozindo te soki eumeli mingi bande konabino ya basoda bande konabiso ya basoda na kolobela bino yango lelo te pona kotia mobulu na kati ya mosala na osa na terrain te me ba trahison oyonga na zui na bande konabino ya basoda baze kuna oyebi ke batu ebele baze kuna bakoma ba generaux liko na bitumba biso zobunda po ake ko trahir boyebi combien ya bana boni basi bakufi ba mosusu ba tena prison ba mosusu ba kufa po bande konabino moko ba trahir bango po na mbongo po ba pesa bango pete pe na zena liste na bango pe ba yebi ke na zena liste na bango mutu boje ko sala na ye azo ko sala ti e komi tika e mikomi bale mi sa to moni a baluki ake ateki bana ba pesi e promotion mingana ya na na te, na television na ya na le kanani na YouTube na le kana ba video na ya kwe bisabino ah to sala ki mosala to linga to koma ki pene pene songolo a detourner mbongo songolo a trahir et tout ça bongo bana ba baze na kati kuna na bo mabango po na ko pesa bino plaisir même okolo to bozunga na mboka boko ka makambo ebele me batu wana lokwa ba yebi ke bazali bato basali makambo ya ba trahison ba kondi mate ke lelo yo boye mboka esiko ampo ba ebi ke soki tu mboka esiko mi biso kufi ba komi ngenge kole ka ba rwande bango nde ba yebi pe bango ba yebi systeme na biso bango ba zai dans notre système donc et tumbeze makasi ngala ko pesa bino ba explication tout le temps te na koki ko kenne na bozindo te mais to changer système yango na meme bango ba zoyeba meme siko ndenge nini honore mandaje ko evoluer te to changer système na ko kende mosika te libanda bino moko to ko kende na bino ti soki moto moko abimi kuna poisa omoni molongo mobimba poa batu bakei bozomo bozoyi batek bozo ngi sera biso e bitumba simu bato musu bazaki pembe na ngale lo bazawapi oya pumbuki akei oya pumbuki alandi boya pumbuki kuna basali promesa pumbuki akei nyo sezo ko pesa reta ba musu bazo kene na ndambo ya basekele ba yebi il faut ko changer systeme po kuna kena sekele wana il faut ko longola biloko nyo so ya yeba il faut ko change na koki ko kote la bino wa te tika babilo ko wana o e umeli mingi ume otuni e umeli mingi pona ni lelo na cadre ya cœur à cœur na lobi simplement ezo umela mingi pona biso moko bana Congo mite mama pe to lingi mboka na biso te to lingi corruption to lingi moibi to lingi lokoso to lingi posa ya pete o baba papa ya bazo tie la biso na mapeka ya pamba pamba ezena tina te libanda to boze ko yamba ba mbongo o yamba ya $200 $300 po ezo ni sabitumba sima tala eloko eze ko zongisa biso na retard yango wana responsabilité ze ya biso nyonso to changer mentalité merci bonjour président Gwanda naza londonien nalina tuna question moko nazo mona toujours ba message na yo ezo zala à l'encontre ya bato yo nyonso baza ko meka un peu ko déboulonner ko bazo meka ko déboulonner bato yo baza ko occuper mboka ce qui te zone mécaté, tu ne jamais quoi atteindre l'objectif nabiso. Pourquoi président Gwanda, au lieu de couper sa chance, tu n'as pas tout basé comme méca. Ça fait partie des solutions. Bango basé comme méca, qu'on déboulonne, basé comme caté. Jusqu'à ce que tu sois arrivé un jour là-bas, oyo baro koka. Pourquoi on n'y peut supporter, pe baninga au basé comme mécaté. Nazomo na yo toujours message na yo toujours à la contre, ya bateau basé comme méca. On doit toujours essayer pour arriver à une solution. Ce qui te méquitte, tu zoves vendre kaka, tu zoves zela kaka. Oh, peuple congolais, ça se va payer 2000 francs congolais à Betiné Mabou. Est-ce que tous les lacagati jusqu'à ce que Mukolova recommande la conscience pour il ne faut jamais tout bosser na ké. Le peuple nani, le peuple français. Oh yo, bah ça va libérer capé pays na Bango. À l'époque il y a la guerre mondiale. Bah ça qui na maturité que le peuple en soit congolais. Je ne crois pas que Bagoua va accepter bah Mbongo amiké. Oui, malgré il y a eu quand même des traites. Mais je crois que nan le peuple a comme la maturité en a de. Bonjour ou bonsoir, Papa Honoré.
Donc, kombo na ngai ezali Edgar, na fandi na Canada, na province ya Alberta, na ville ya Edmonton. Na za kana question moko na luka rapona na poser yo, bon, occasion ezwami ya ko poser question ngo. Na landa ka l'aide patriote, ba information yo sur chat en l'aide patriote na landa rango, voire même ba message na yo vidéo na landa rango. En tout cas, pona wana vraiment je vous félicite et coup de chapeau. On continue pour l'embatter. Mais question en Ezaboué. Tant on attend la carte d'information sur ça, dans l'aide du patriote, na sali constant, na remarqué, c'est comme si au Pesaka Kanambe, ba message donc codé, c'est comme si au Pesaka ba avertissement. Aussi longtemps que peuple congolais a zoko se préparé pour na koluka façon nini, ya kolongola Kanambe na place wana azali. Mais ba information na c'est comme si ezoko mais quand vous bougez, vous êtes préparé pour intercaler le blanc sur le Congo. Donc, nous avons dit que ceux qui sont alliés, tous les alliés du peuple congolais, en tout cas, ils sont mieux ceux qui ont répondu à la question que nous avons posée et qu'ils sont vraiment mieux. Donc, en tout cas, merci. Continuez, nous allons les battre. Patriote Edgar, tout solo la cœur à cœur. Tout solo la maman. Na question na yon dengo tuni. Na dengo zolo bapo na lè du patriote. Confusion zè ming. Met na bandino na detay ya eloko moko lobi. Parce que la Congolais bolingi procède intention ming. Ozoko tuna est-ce que na za complice ya Kabila. Tant que zo ko mama kambo mususu na kati ya air de patriote, est-ce que to zende ba complice ya Kabila? Na bandana no d'abord pour na complice ya Kabila. Est-ce que Honoré Mbanda peut être complice ya Kabila? Ou mi pose nan ka question wana lek na ngai ga. Est-ce que Honoré Mbanda peut être complice ya Kabila? Yo moko oza intellectuel. Ba information na pesa kabino. Eze po e permettre bino bozwa faculté à ko juger tel ki nanga lelo yo boy bino moko bo uti otu nanga ba mobutiste nyonso baze na Kinshasa Honoré Mbanda zali banda lelo yo meme motulo kwa kulutu nanga Etienne Tshisekedi auti na Kinshasa bative avion médicalisé na disposition nae eye na poto po ba soigner ndako na ye fandi na Kinshasa. Azongi kuna ba bien na ye ba biloko na inyoso eze na ni na kati ya Kinshasa. Ba mobutiste ba zongi sela bango ba biloko na bango ba ndako na bango makambo na bango nyoso na Kinshasa. Sauf Honoré Mbanda. Ezala ndako ba ndako na ngai. Ezala ba bien na ngai. Oyebi ke na kati ya Kinshasa wana. Sache oyo bana bazala koteka nango ba mai. Na baza kote doke na magazin osombi biloko bati na kat o na poto ba uti ko pekisa ngo mikolo oyebi ke na marché ya Kinshasa po na production locale 10% ya marché wana ezaka ko uta na production locale mosu mingi ba société minene ba za ko importer mais 10% ezaka produit localement oyebi nana za produire. C'était mes usines, mes sociétés à moi. Trois usines. Kaka na Kinshasa, na Faubourg ya Kinshasa. Na quartier industriel. Trois usines avec des associés sud-coréens. Toza ko alimenter. Nyonso ba paya bakamati. Super marché. Toza ki na un andolo. Ba boutique ba nini ba alimentation et belé na Kinshasa bazako ya ko miravita e wana po ba kente po wana ezaki ko somba biloko na ba douzaine réservé na nini ya mini ba kamati nini biloko wana nyoso tu ba rwandé ba jui yango ba vidé même compte na ngai na credit bank na Bruxelles kaka mama yo na pesi bino kombo Rosemary Sukenik avocat na ngai a ouvrir procès contre banque ya bango na Bruxelles Credit Bank oyo baba batika ba Rwanda ba vide compte na ngai aye alobi na ngai alobi mesengwanda e komi procès politique nous avons perdu le procès balobi le collège biloko e compte ya yo na nini tout cela
avec les instructions, alors que Baloba Kanabiso, que Nini justice est allée libre, nous sommes tous les gens. Ce qui est le plus important, c'est que les gens qui ont été allés, ils ont été allés, ils ont été allés, ngai na koki o tiama ko na mboka te donc moto yo yo koloba ke azali complice ya ya Kabila yewana na kokende soko na lobi wana obi ono peut-être vomi arrange dernièrement to tiela ki bino ona le debateur te kuna na Kinshasa ba confirmer bino yango nanda ko ya sénateur ya PPRD nzege ala ziambina sénateur et à PPRD. Ba camion et ba soda oyo kanambe atindi yango na king atindi yango depuis kingagati ya ba rwandais ba ye concercler ndako na ye ba kangi sénateur oyo ya zali na immunité ba lalisi ye na mabele ndako ne mobimba ba saccager ti na plafond pona nini ba ye bisi kanambe que honoré nganda ba moni na ndako ya sénateur Nzege ba saccager ndako ya sénateur donc moto ngana ze complice na ye a oki ke complice na ye a komi na Kinshasa pe complice ngana koma na Kinshasa a ebi si ete atindi ba soda ba ya koluka ba boma ba ba détruire ndako ya sénateur so ki Nzege abika ki c'est pas abenga ki a joa ki reflex abenga kengo a, donc moto yo boya za ka complice ye wana il faut bino ba congolais ba jeune congolais bino ko bo poza na moins intelligence ya ko kolanda ba situation hein, pour moto na moto o tirer conclusion pour mituna mosu somoni na linga ko ya nolango te lelo nazo ya nolango pour tobito sur la cœur à cœur na ko éviter question mon côté et je le quoi na yé pe na bino donc opposer nga question il faut na ya nol yango na lobi lelo na ko attend na joie tantôt ya nato sur la cœur à cœur pour lele pour boza yesu subotika na kati ya bo inga te ah vraiment e ba choko lo ba ke ozali complice complice ya kozande ya wapi azeko luka ko attaque bato baze ba fandi kuna baze na ye sika moko baze ko lia baze ko kutana ba kolabo ba fandi na ye sika moko tala eloko nini ba kolabo po na ebi ke bango bato bazolo bela bino ke biloko ngmanda zo koma ye motaje complice pe bango baze na raison ke ba lo ba comme cela pourquoi po bango ba kolabo wana ba kolabo ta na lo beje y compris opposition po opposition baze ba munyezo ba kolabo. Ils sont en train de soutenir le système qui est en place. Donc, le système est en place. Les gens qui sont en place. Ils sont en collaboration. Ils sont en train de collaborer. Ils sont occupants. Ils sont en collaboration. Commandés par les lobbies internationaux. Il y a des mafieux. Il y a des mindelo. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Et les gens qui sont en train de se faire. Ils sont en train de se faire. Pour que les pions. Les gens qui sont tous les ennemis il y a Kanambe il faut bino botier yango na motu ba leke na ngapo si la confusion ezo ya mingi et pa ya bino ba résistant yango wana ba ennemi nyoso ya Kanambe bazali ba allié ya résistant te ozo kanga bien ba ennemi nyoso ya Kanambe bazé ennemi ya ba bazé ami ya ba résistant te parce que balobakato les ennemis de nos les ennemis de nos ennemis sont nos amis non. Bolongo la logique wana. Pourquoi il faut na zana bino concret to kamata ka oyo toze na ngole loyo dialogue élection ba to bande ko na biso ya opposition ba te ko yo kanana ba multinational ya ba mindele po ba multinational ya ba mindele bango batu bayaki na Kanambe na ba Rwande bango nyoso wana bazali basali ya ba mindele ya poto na bengango comme ça mindele ya poto entre guillemets toyo kanakeje ba multinational bango nyoso bazali misali ya mindele ya poto mindele ya poto tango bayaki d'abord na Laurent Désiré Kabila baye batiri biso ye tango ba Monique Laurent Désiré Kabila a BBC contrat oyo ye a signa ki na bango ba yaki kolobela bino ba na Congo ke Kabila azema B Laurent Désiré Kabila azema B bomona ki campagne ba banda ki contre Laurent Désiré Kabila alors que bango ba yaki na ye ba utiliser pe ba na ya Congo oyo ba koma ki pe contre Laurent Désiré Kabila ba sangana na ba paya
qui le quoi bah il va bomi Laurent Désiré Kabila mais bah il y a bah congolais ici qu'a bomi on dit congolais moi quoi kamati place bah l'obité si qu'a il faut que nos kamata moi na ya mopaya oh ya rwandais tout y a une tête bah qui y a une tête ya Congo si qu'a tant bah qui y a une tête ya Congo babi yo batela sika kitana biso okosala makambo biso tolobio sala tala lisumu oyo mwana ya ndeke oya rwande akoti nango ajwali nango na mindele tango apesi ye mosala wana ye maintenant akamati kitana bango alors que je kitana biso ajui yango akeko pesa na banguna na ba konjina ye epai ya banani epai ya ba chinois epai ya banani epai ya ba nord coréen epai ya ba iranien akeko traité na ba russe bango babi a biso to tia ki opo o batela ni na biso yo okozali susu wana te lo kwa bati kuru se likolo na ye po balongola ye me balongoli ete po balingi biso bande konanga il faut bo to comprendre biso ba jeune que bin ba jeune congolais ba intellectuel congolais to comprendre ba américain na ba occidentaux ba boy kanambe te po ye a kokishi mini mandana ye un tango pe azaki ko remplir condition te si ba ebi ki azaki rwandais ba kouvraki yango te ba ebi ki akokisa ki mimbula po akoma presidente ba kouvraki yango te bongo ka isi ko bango bazangi ko kouvrir ne pona ko sala troisième mandat est ce que ba sali yango na bamboka musu pembeni pembeni na biso te ezali yango te ezali simplement po ye asali lisumu ase kwa mwasi ya ndumba ake ko bima na mobali mosusu yango na babi ale tolongoli yo divorce siko bwe na kati ya divorce wana ba okende ko luka ko yo kanabe na bande ko na biso ya ba congolais pote ba bongisa na bango ba ya ko luka ba barionette mususu batia ba ni ba changer chauffeur ya camion o ya biso na marchandise na biso po akamata ba kende nango e pe na bango ba wana ba tango biso tozo ye ba manevre wana soki to biso to tika yango tango biso toze ko dénoncer yango na l'aide du patriote ba oyo boye bazali na ba intérêt na kati babi a omoni mbanda akomi allié ya Kabila tolingaki to sala ema be mbanda dénoncer yango non toko dénoncer batu nyonso oyo bazali ko sala parce que Kabila azali seulement na 4e position na échelon na bango na sina pesa bino ya Kagame azali kolo il y a James Kabarebe, il y a Rouberoa, et Simana Yango, il y a Kanambe. Yoko ya kolongola Kanambe, échanger biso eloko, moko te pona biso ba résistant. Po système etikali. Eloko bo comprendre yango wana. Atango tozo dénoncer manœuvre ya bango, na bino boko babi, ah men denge ni papa onore, ba linga ki basala Kanambe coup d'état, denge ni ya komi makambo ango, et je loko la tinderie message kode. Non, vous n'avez rien compris. Parce que biso tozo contrôler système tozo kena ona kanam. Soki bango baye ba surprendre biso baye ko installer système mosusu tozongi na point de départ. Bozo comprendre. Soki to tiki bango baye ba surprendre biso baye ba kamati système mosusu baye ba ti na place. Lo ko lelo bazo ya ko jouer biso Zambien Katumbi baye ko ti sur place. Ba Zambien bango moko ministre ya ya justice ya Zambi o ya zalaka na ba dossier ya identité ya bato akomeli Kinshasa mokanda pona ko yebisate moto ya ze kuna Moïse Katumbi ya citoyen zambien lelo yo bango moko baje ko reconnaître azalaki yena o mokonjo ya Zambi lelo bazaki bango nyoso ba collaborateur ya Chiluba bazai zambien ndenge moko shika na zaki ko yebisa bino kanambe azai rwande azai rwande ba oh no soko mbanda ze ko babino il faut bo baze sani bazo sanza liko na mosapi yangwana soko mo ba sanzi mosapi komi na eze couvert na vomissure abi bota la eloko azo tai sabino talo boko na eze na vomissure vomissure ba bazo sanza liko na te eloko bazo sabino yangwana au lieu bota la direction bozo tala o bango bazo lo baliko na nga ngai moto na occupé Congo te bato ba occupé Congo ba zekuna metang bato tali sabinu isapepe na ngai tala be bato ba jo sana ba youtube ba finga kangai tu na bango bato ngo ba bi attaquer na kanambe mokoni oko okate ba mi attaquer na Kagame mokoni oko okate
okomona ta sobo babini babini lai de patriote e komi makambo ya barwande na bani omoni bango loko ba futa bango bino bo zakawa na pona kokoma omoni bafandi wana ba cha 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 basi ba bimi me soki kuna sito wana ezali sito e boyo ba makambo ya lokuta me yo moto yo lingi verite okendo ofanda kuna po otala kango pona nini ozomona mosala bazo osala na barwande donc biso to koki kotika bango basala mosala wana te bande konanga Bato wana nyonso toko denonse bango. Toko tika bango te toko denonse bango. Tango toze ko denonse, c'est parce que arme monene oyo toze nango lero eze arme ya communication. Bino boye baka pourquoi toza kako denonse te. Eze pour vos beaux yeux te. Makambo ebele oto denonsa kawa bino bo mona kawana ezaka 1%. Mais ma cambre belle est à la corona toujours autant que ça vous demande un changement et une décision mon sous et je vous salue ma chancellerie mon sous tout l'ingé comme il bête tout l'autre mais mingé je vais rabiller l'autre toujours les questions oh biso to comme un canal du patriote et j'ai peut-être 10% mais ma cambre belle tout le qui s'accango n'a pas lobby oyo et zali pro biso oye koki koye bisapé vérité peut bloquer ma cambre pe maka soki ozo mono ba Rwanda ba komi na kanda contre biso ezai po ba yebi ke makambo na bango soki biso toto blokaka yango na ba information tozo pesa na États-Unis na Europe tozo pesa yango te mbele ba si ba joie ki vukala me na koyebi sabino te poso na yebi sibino bango pe ba koyeba poko yeba rezo anate poso na yebi sibino yango bango pe bazo landa ba koyeba Ezali bongole ki nangana makambo ebele oyo to komela ka bapaya oyo to yebisaka to tindaka na ONU tozo tinda na Union Européenne na Union Africaine tozo kotindela ba think tank mosusu oyo boye pe bazali ko raisonner pona cause da justice dans le monde pe baze ko bloquer parfois ba résolution mosusu ebele mais tokoki kolobela bino pe so to lobby ba Rwanda pe ba koyeba Mais yeba ke pona etumba na biso po comprendre eloko tango lei du patriote azaka kokoma retenir simplement element biso tozei na front misato na etumba ya resistance na kati ya pareko front eze misato front ya liboso o ya monene eze ya ba multinational bayo basala bango bato baze na origine Il y a invasion, il y a Zaïre, occupation, autozène, angole, l'opé, exploitation, pillage, il y a richesse et ambo cannabiso. Numéro 1, multinational. Kobo sanaka yango jamais. Front yami balé, ezali front yaba Rwandais, ba Ougandais, ba Burundais. Na ba paya mosusu oyo bango ba bengisi po ba ya ko sunga bango po ba e ba envahir ba mboka na biso physiquement et front ya misato ezali ba kolabo congolais oyo sans bango mbele occupation e ko ki ko réussir pe ko umela te soki occupation e ko umela lelo e outi pona parti monene oyaba kolabo congolais yango na lobaka na bino ngai na saraka erreur moto nyoso saraka erreur na calcul na ngane bandela na tik na zakame na bino na deux fronts soki otangi livre na ngai crime organisé okomono ke na ti ak 100,000 be calcul na deux fronts na bosa na ki front moko ya monene ya bande ko na biso moko ba congolais ba collabo de tout genre son na lobi ba collabo eze na classe te toute classe confondue ba yo bazali ko soutenir directement ou indirectement le système ya occupation o eze na kati ya mboka a tango tozo ko bunda na ba front wana misato eze ko pesa bino impression parfois ya confusion parce que ba na motu ya batu mosusu Basé qu'au focaliser bino kaka kanambe a cheval de Troie. Mais nakati ya libumu ya cheval de Troie bato bazaki nakati. Cheval de Troie ya ngomoko e bomaki bato te.
cheval de Troie et koti saki kakabatu me bato e bo basala ki makambo wazaki nakati alibumu ya cheval de Troie ya mwana tolobi bokeba kanambe azali cible na biso pe akotika la cible na biso me azali objectif final te ni premier ni dernier objectif kanambe azali un maillon ya système atango toze ko attaquer les trois fronts y compris les collabos et les collabos basés na bato epe na bino na na, na diaspora o bato ko soutenir bango po bato ko tindela bango ba miette alors bango wana bato ko faire croire bino tango ba collabo ba monique intérêt na bango kuna ezé menacer ba bia ngbanda aje ko menacer intérêt na biso parce que makambo ya biso to sala po to mi maintenir na système le kola lelo basé ko lobanini ah ba, maintenant to jui Moïse Katumbi alors maintenant babandi ko yemba jongi sakanambe na Rwanda jongi sakanambe na Rwanda po ba joanani Zambien Moïse Katumbi ba ya kotia le système continue bongo biso to tika tango to lo babo wana bo bito ze alié ya kanambe soki yango ko za alié ya kanambe na ndimi yango mais boye bakke tokotika tokomi distraire na objectif ite ba ba froid ba trois fronts wana toko attaquer yango nyoso avec la même virulence avec la même détermination jusqu'au bout tokole mbate question nanga ya mibale ezali boye ba eloko ni vraiment oza ko reprocher na bato bakene na conclave ya Genval puisque bato wana bakke kuna bazaba congolais. Et puis, il y a des gens qui ont été libérés. Et puis, il y a des gens qui ont été libérés. Il y a des gens qui ont été libérés. Il y a des gens qui ont été reprochés. Pour que nous soyons libérés, il y a des gens qui ont été libérés. Il y a des gens qui ont été libérés. Ceux qui ont libéré le Congo, ou bien les gens qui ont été libérés le Congo, ou bien, puisque la française, il y a une union fait la force. La union fait la force, il y a des gens qui ont été libérés. Mbote papa Honoré Ngwanda, mbote na balandi nyonso. To sepeli mingi po na opportunité oyo opesi biso, biso ba pepe to tuna mituna. Yo so rendre biso en tout cas vraiment nzamba pambolo mingi po na likaniso na, na j'espère que eko continuer mikula eko ya po toujours ba éclaircissement. Ya ko so lohana yo de temps à autre boy. Alors, mutuna nangi sali boy, papa. Bande ko oyo basangana na cheval po na ba opposant sur basanga lagi pona ko libérer mboka mais to monique o telemeli likaniswana na bato nyo so bakutana na kati o basanga na ki et que to moni ba onki bazali bato moko ke lokola bazali manipuler bazali mindende bazali ko kamba bango alors sikoyo na ko parfait mutuna na boke balobi ke bokonzi nyonso ya Afrique. Et qui jamais, qui jamais que soit beaucoup en Afrique, ceux qui mendèrent bas à Simana ont été sur bas priorité. À ta rébellion, à ta éloignée au sala, il faut que bas mendèrent bas priorité. Ceux qui bas priorité ont été sur beaucoup en Zitine. Alors la méthode où il y a eu à Musala, au Kanisi que peuple congolais n'a pas effort au yozo compte sur peuple congolais. Tu vois que si Kolamboka, ceux tu vois que si Kolamboka, ça mendèrent. Est-ce que méthode ouana est quoi abouti et que Simba toté. Yango mutuna na okler e na tumito so mo éclaircissement na mutuna na et puis yami balé na mutuna bo makamunyo so yo lobaka ba vérité lo baka même contre ba occidentaux même contre ba africains mususu même contre pouvoir en occupation pour la nini teto mona pe ke ba interpeller na ces pays ba kangio bi interpeller alors ba mindel pe ba racisme na yo ou bien aux na ba toiso protéger na sima pour tout mon atta mandat tout mon atta qui malgré l'accusation il travaille pas de gauche à droite tout solanda au bon moment bateau ça la massacre mais tout mon aka au fond dans mikili oyo ou bagui peut kokanga facilement mais pour la ni basala ngote osa protéger batinda kayo osa la banana simala yo merci mon papa ce que peut se yano na boy osa laisser un plus éclaircissement merci mon alors ndeko Serge Olobi pona nini Naboi bandeko ya Genval pe na kati ya motuna na yolobi bandeko ya Genval ezeba na mboka bamiti esika moko po basikola mboka mendenge nini papa Honoré oboi komiti esika na bango omoni leki na ngatala likama ezewana meme bino ba resistant dia nini langage na bino etondi na ba erreur parce que ceux qui
vision na yo est claire té au tambola na confusion olobi na jenval ba na mboka ba miti et sika moko po ba sikola mboka ta moni motambo oyo boye bino bozo kwea na ngo yango wana na jenval olobi ba na mboka ba miti et sika moko me nani asangisi ba na mboka na jenval banda ko mitu na mutuna bo etele ki serge ba nani ba sangisi ba na mboka na jenval ise ba na mboka ba misangisi te bato moko bato ba bengi bango boya ko sangana ao tala eloko yo bango ba sala ki bino il y a 20 ans le loyo na 1996 na est ba sale la ki bino akore ya lemera ba memeli bino afdel na akore ya lemera balobi République ya Zaïre et Zali, propriété ya Afdel. Ozo mon, pe balobi Afdel, ezei, bana Congo batu basali yango. Me banani basala ki Afdel. Bolanda ki James Kabarebe na documentaire, oyo, ebima ki Afrika morso. Alobi bisonde ngai, motu na kei koloko toko ba opposant Congolais à gauche, à droite, na eko ti abango esika moko, et zala ki facilite tozwi etikete ya Afdel alors Museveni aye ko memela biso motumoko o ya zaki na ferme na ekuna Laurent Désiré Kabila ba Amerike babi aya na ye po ye azaliko na motuna ba na nini na ngbongolo to sali ya Afdel wana toti aye likolo bande ko na zaki ndenge moko ba uti ko sala bino na Jeanval. Na Jeanval to limboli bino na limboli bino tange langa ekombo ya Congolais ya bimisi mbongo pona ko organiser Jeanval oyebi e se bapaya le kinanga Jeanval se bapaya pe na kati ya Jeanval wana me ba representant ya ba Rwanda bazaki na kati na ebisi bino ngai na yeba ki ba resolution ya Jeanval epa ya Kanambe. Na bato na ngai bazaka na sena makone batinde la kanga biloko na bimisela kabino. Bango bazwi ya ngai bino bozwi mbango la bime bato na biso bazai na kati ya reunion. Bino boyebi bien. Ba representant ya PPRD bazai na kati. Ba representant ba Rwanda bazala ki na kati. Jeanval et si kaba sisi réunion réunion et rapport baké ko sa nanani baké ko sa le la bapaya ay bi saki bino ministre rwandaise azala ki wana mushiki wabo yena renders bazala ki sika moko bazaki ko jira résultat ndenge moko basala ki bino nanini na San City tabo mbeki biso na eto meseni mingi po to circonstances sali ke na eleko yo boye invasion zaki ko salema to zaki ko sala biso na enanda ko na ye na zaki ko sala parfois to ko leki sa 2-3 journées sans nous séparer to ze ko ba téléphone ba ni to zo mele ba café ba ni sika moko tango makambo ya San City ye a contacter ngai a honoré ya kaifo ya kokota na kati na ni na ebisi na bi me mon frère. Oyebi très bien que biloko wana eze ya biso ba Congolete, eze ya ba Rwande. Pe oyebi position nangai, banda tuna yo sa na yo, dossier wana depuis nini 96. Oyebi position nangai, mala mga na ko mi fer dikte biloko na ba Rwandete aseki. Abi yo za komplike. Me a contredire nga ite. Biloko nyonso, Serge. Oyezo Salema, ba San City, ba Lusaka, ba Addis Abeba, ba ezali ba Congolete, ba toyo ba ye ko nzamboka na biso, ba ze ko salaka biloko wana pona ko boma moto pe ko bongisa, ndenge ni ba pika makonji ya occupation. Alors bino ba intellectuel, bino nde bo sengeli, bo telemela biloko wana pour que e kendeli sur bo sote, omoni lelo yo boye, kaka bato ya nini ya Jeanval, ba lobini. Balobi ya nopo na makambo ya dialogue, il faut États-Unis akota na kati. Na po itenga na zen na probleme contre États-Unis te.
mais ndeko nanga yo ko exiger États-Unis aya pona ko ya ko zala interlocuteur ou intercesseur na yo ou protecteur na yo mais nani oyo asali opération ya ko installer occupation ko installer ba rwandais ko installer kanambe na pouvoir eze ba nani to mitia na moto boze ba intellectuel tele ki nanga et c'est banani isali ba américain yo moto ya zo bimana mwasi na yo na ndako makango ya mwasi na yo azo bimana mwasi na yo sika matata ize contre yo na mwasi no ok sike pe no bi yaka e yaka yo ya nanu ko ko bongisa makambo je pe na ngana mwasi na ngabongo ko ya ko bongisa na faveur na yo yo beli di boma moto yo azo bimana mwasi no sika bo mwasi no moto ne komi nginda nginda yo si ok pe na yo bi yo tata yaka nanu ya ko bongisa la biso ngi pe mwasi na ngana mais intérêt ne je ke mwasi na yo ko mamu a kite ndako po ya afanda na malamu. Mais là, comme il se voit, Congolais, toujours ça, et moi, là, toujours bien grand, ni, complexe, ou est-ce que c'est un motu, na biso. C'est ça le syndrome, toujours, le syndrome du larbin. Syndrome du larbin, en gros, là. Conclave, il y a Jeanval, Ezali, Afdel, Bis, ou toujours, comme un anango. To longo la mentalité wana bande konanga ngai na koki ko ya ko ndima ko koto na kati na soki mutu muso akoti na kati d'accord mais ngai onoringa na yebi vérité likolo ya biloko wana nyoso ko ba tonso azo ba biono ya zai na mutu ya renseignement zai mutu ya politique te Poutine président Poutine oyo avec au diriger Russie lelo ya zai a zai nan yé wana loti à Europe à genoux. Mais moutou y a renseignement. Bush, père, les États-Unis. Azaki, patron y a CIA. Poutine, Azaki, patron y a KGB. Ndebino ma Congolais, ndé pen abino so moutazei, moukonzi y a renseignement à cause sa politique était. Tel on a zolo bake, peuple yambo yambo konga, botami na ebite soke zé peuple yambo kanin. Naïe mi sabino an ke basa la ka jamais politique sans renseignement. Ponga na zo bimisa makambo wanande e kominga. Yangwa na naïe bisi bino. Jeanval. Kotou na ngay na kota na katite. Bande ko nyonso o ya Congo. Ba ya pou ya nini ya opposition. Ba touni. Po baso na biso. To yebisi bango na yebisi na vice-président. Yebisi bango opposition na biso polele. Na sale la bango enquête na bimiseli bango document pona kotali sa comment bo kezali occupé politicien moko te oyo tokutani ne na bokutu pe alobia onoreto nino no bango nyoso ah mon frère makambo yo komi efungoli biso biso ah efungoli biso biso tomoni ya solo mboke je vraiment occupé merci na document yo bimisi tozaki koyeba te ke tofanye na kati ya libulu moto moko te a contredire ata ligne moko ke likambo yo komi na ligne yo bongisa ango po eze ya lokuta non ezate bango nyonso donc ba yebi ke mboke je okipe a soki bango alingi ko meme bino na voie ya ba election po ba installer occupation bo landa bango ba yo ba lingi ko landa po to kende na soulevant po to zwa mboka meme ta e ko kamata ba mbula bo landa so bo bi ke ano loko e umeli to landa ba to bo ba sai ba bunda e sali mbula tukumisa to motoba landa bango gana ko kanga moto te po eze propriété privée na ngaite et patriote Serge o lobby eloko moko na kati na question na yo o lobby na Afrique po bo tswa bo konji il faut euta na poto il faut mindele ba sunga yo ba soutenir yo so ba soutenir te o kozwa te mais ko anga na te ko attaquer mindele na zo attaquer bango. Mais na kozwa bokonji ango ndenge nini e pesinga imawa tikana ebi sole ki nangai e pesinga imawa te timbula zomi na moko na zo sola na bino nano bo comprendre te donc e pesinga imawa bongolo kwa tozo sola le cœur à cœur
tikangai na sika wana na poser on des questions na poser bino questions olobi po biso na Afrique moto a joa bokonji il faut ba mindele kuna ba tuba désigner anga na tuni yo lekinanga mo colonie alors biso na Afrique po moto a joa bokonji na États-Unis il faut biso africain to désigner pays na poser une question penalty qui ose ou pe sanga réponse o mi pe sa réponse yo moko. Est-ce que toyebi eloko nini o babinga ka souveraineté lekinanga souveraineté bosomi na lingala bosomi elingi kolobate ozali e pe na biso to to lobaka bi ko sakana na ngai te pona ze mwana ya somi. Cela veut dire que nazali mwana yo moto azeli ko na motu na ete naze mwana ba somba ete naza mwana ya somi tata nanga yebami ko yeba na ya ya mbongo ya société te ba yebi ke mwana ya songolo ye oyo naze mwana ba lokoto ena nzela te yango ya benga mwana ya somi sadi naze mwana ya kilo oyo aze na liberté. Est-ce que to yebi valeur ya bo somi pona mboka na biso la souveraineté na mboka na biso po soki to yebi yango alors to gozala libéré yango na jolo bela bino que peuple ba libéra ka ete peuple il faut a se libérer a mi libéré ye moko peuple pour peuple a mi libérer et moko libération il faut bandana motu yango ne bandi na motu na yo tuninga eligi ko tali sake o komina no libre mentalement donc pona yo pe pona ba congolais e bele même pona ba politicien e bele c'est faute note c'est pas biso ba kulu tuna bino tozo tali sa bino nzela o mono ba tunyon so so moto o zo ka même na kati na bino na ba deba a leader na bino a zena ba mindere sima na ete i bande konanga pele lo bango nyoso go ka pele bato ango moko na bazolo abi ah lumumba tangela ngai mondele nini azaki sima lumumba ah kimbangu tangela ngai belge nini azaki sima na kimbangu o ya sutenaka kimbangu tangela ngai belge nini o ya sutenaki lumumba me amene komba ya liberté a kufi c'est ça la liberté me lumumba tangaki université telo kwa yo nangai ese mawa mingi na yoka na langage na bino amo ko na bino e ba yo ya biso ba yambie na ke dorse ha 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 ba yambie na ke dorse ze lo komi e les champs élysées ze lo koni ba yambie na élysées ze lo koni ese mongaliema ese kinshasa li kambonini bande konanga bino bana yo bobota mina na independence bino bana bokoli na poto et sika source ya liberté pe ba mi société ya liberté zali me soki bino bozo réfléchir bo e Congo e ko konté li kona ba nani eze pasi na joka pasi na motema to na oka kabiloko ya model boy eze pasi. Comment yo intellectuel congolais na mnini na 21e siècle o loba ke po na koma mokonji nga na yebisa ki bino bajo kende na poto na nini na États-Unis po na komono Herman Cohen ayaki na Paris na 2001 po na komona ngai na pesi réponse ake et les qui mingite sali quelques directrice ya cabinet na ngaza wana botu na batu ba message monsieur le kaki pe na ye ah bazo luka nini Herman Cohen a bati ni message a zo luka a joa mu konzina yo nini po ba solo la ba message bango ba ko luka ba ko luka mzo bo to luka e poto sola na ye po soki ba yebi ke yo yebi bango pe o yebi ke ngai na bino ba yebi ke yo ze na fierté na mboka na pe na liberté no ba ko respecte yo mo koloni ni bino biso ba africain to ko tele me debout bande konanga
tout laisser tomber nano aliénation mentale complexe et infériorité tout longola nano tard où il y a complexe il y a esclavagisme et puis il y a colonisation où ils écoutent etikali na kati na bongo na biso syndrome où il y a larbin tout longola yango tout me kako koma libre. Otuninga lisusu lobi mais malgré ba vérité oyo ze koloba et belé contre Mindela ozoko komango na nini na États-Unis contre les, l'Occident ozoko komango na ba livre na yo ndenge nini bakanga kayote na ko kende musikate na kolobelo na beaucoup c'est tout simplement pour na makambo mibale raison ezé kamibale raison eriboso pour na zolo ba vérité ba yebi ke ngai na zolo ba vérité. Pe ba yebi ke onga na zo koma ezali rien par rapport na oyo ngai na yebi. Ya mwen pa koyo sa eba komo kote. Ya mi bale, na za na dossier sale. Oyo bino bozo, ki bozo tambola ka na o bozo kriye, na za na dossier sale te. Sona za ka na dossier ba krimi yo kaisi mbe ba tikinga ti lelo. Mbe bima kala, mbe ba fabrike, yango kala ba fabrike kontre Jean-Pierre. Mais pas fabriquer na outé quoi yebi ça peut ça donne exemple mais pas fabriquer en aucun mais pas bailler basé na eloko moko oyo bakoki kolandanga nango ezate ya mwana na banga kate tati na naibi sabino ya mwana na banga kate po d'abord na zolo ba vérité mokolo bakome kate babia to travi banda na bandi kokoma livre bato musu bakoma ba livre za ba Charles nana eza la ba Pierre Péan. Ba Rwanda ba sala bango procès. Mais makambo nga na koma na crime organisé, et c'est plus grave que bango ba Charles nana ba koma na ba PRP. O nga na bimisa ti ba document ya défense na bango na tina kati. Ya ministère ya défense na bango na tina kati. Na ba document na ona ba annexe na kati wana. Bo ka ba porter plainte. Même ba email o ya nani ya bango ba de ko échanger na bimisa ngwana bo ka ba porter plainte po ba yebi ke c'est vrai pe ba bi moto sont au meki plainte o ezé na libumuneta ngwa ko bimisa to baby voilà na pêche réponse pour ces deux raisons ba ko ko sa ero ko mo kote. Merci beaucoup. Président Honoré Ngwanda, bonjour. Président Ngwanda, metuna o ezali pe préoccupation ya bana Kinshasa. Parce que tu as le niveau de Potokuna, ba raconte les arbres au Salema. Ba raconte au Bazato, ah, les deux arbres bien en haut, bah, ou pour la batte, bah, tout le monde a batte Kamboka. Et tu as ma position, il y a par rapport à la position de la prison de Rwanda. Azana, ba raconte, ou bien Azate, parce que depuis les bandits, Azana, on s'est prononcé, on a monté dans la vie. On peut la mettre à les années par rapport aux préoccupations à bande de copains, la Kinshasa. Ako dinga baye ba apareko ezali parti politique de zalika ka structure moko mouvement ou ezako bundaka ka pona occupation kante te koko ma parti politique donc pona epi implantation na mingi ezali na niveau exterieur kante te koko ma vraiment te public mana officier mana Kinshasa donc ba souci bandeko mingi ba kinango yango wana. Merci mingile ki pona motuna na yo. Otuni soki apareko eze parti politique et tote. Peso eko eze parti politique et te koko ma parti politique mokoni. Oui. Apareko eza parti politique et te. E komi naino parti politique et te ozen a raison. Apareko eze mouvement ya libération. Po, parti politique lek nanga. Vocation ya parti politique. Pour créer parti politique vocation nango ezali combattant pour koué la pouvoir parti politique nyonso vocation na yeze koué la pouvoir or biso na moment oyo na je préciser bien na moment oyo vocation na biso cela veut dire objectif otoze kolanda eze koué la pouvoir te na uti ko na tali sibino a molai ne bandel. Ferme ezeko jika. Ferme ba koti na makasi pe ba lingi ko botolo. Donc, problème eze gestion ya fermete. Problème eze bitumba poto bimisa bato ba eko kamata. Ferme pe ya libanda. Donc, biso
apareko na mikolo yo boye tito ko sikola mboka tozei plateforme ya résistance pona ko pikola système ya occupation o eze na kati na mboka to bwaka yango libanda système mobimba eza libanda to installé sika système na biso tango to ko installé wana to ko pona nini tango to ko installé wana to ko koma parti politique mais lelo yo pose à la parti politique na Congo il faut dossier na ekota na ministère de l'intérieur. Ministère de l'Intérieur de à reconnaître yo comme parti politique. Or biso gouvernement on est gouvernement ya occupation. To koki ko reconnaître yango jamais. Au moins une différence entre biso na ba politicien mususu yango wana. Il faut bino botia yango na motu. Ba politicien nyonso ba jena ba parti politique ezé na Kinshasa ba reconnaître système ya occupation ezé sur place. Bazali géré et soumis na système et à occupation wana biso to boy to bi to koki kondima ko fonctionner sous régime ya occupation ya bapayate to ko bunda na bango soki to bengani bango sika biso to installer système ya gestion de pouvoir oyo batu na batu bakobanda sika ko bongama pona ko wera pouvoir na kati na biso mais toko sala yango se mokolo oyo toko sikola mboka na biso tant que to sikoli na mboka na biso te toko kiko kokota na systeme na bango te toko kiko za parti politique toze plateforme alors otuni bongo baayo baze na kati ya mboka po bakota na pareko basala ndenge nini eze motuna kitoko apareko eze deja na kati na mboka apareko eze simplement structure te ya liboso eloko na ningi koloba yango wana eze seulement po ozwa carte de membre te awa na poto bato ebele ba ozwa carte de membre po kuna sika na ba service ya nini ya ba refugie bazali ko exige balobi parti moko etikali crédible comme ezay na Kinshasa te kaka pareko po yango ezay réellement système ezali ko bundisa pouvoir ezay na mboka et seul bato bazay reconnu na pareko bazay ko pesa bango bani au moni siko batebele bazay ko potasika mingi même ba faux combattant bazay yaka atolingi to kota na pareko po jo mikanda po bakene na ona nini kuna wana ezay volé mususu na kota na katite. Mais oyo na ningi kotali sa justement que po nini apareko azali si nini seul mouvement na Congo lelo oyo et reconnaître gouvernement kuna tabi apareko na ba résistant parce que apareko ya ba groupe ya ba résistant basé ko mi organiser et zali kitoko na ze encourager bango pe basé pour m'y reconnaître na philosophie oya pareko ba ngonyo so basé na jo kamata ba ngonyo so tu wana lokwa bato na philosophie ya pareko parce que biso to ko zonga na kati na mboka kaka mukolo to ko mi installé polele mukolo to sikoli mboka mais to zé déjà partout d'ailleurs la preuve zo mona ba question o botuninga e pe bozo botunanga e joko uta na bipanyos na kikwit na matadi na Kivu na Kinshasa na Bandundu eze mi pa inyons donc problème ezali wana sika nego tuni biso ba toze na kati so to lingi ko kota na pare ko to sa nini nabi pona na ngongo toze na ngole lo kota na site ya pare ko okomona wana ba adresse ebele ya ba cadre nyonso ya pare ko luka moko tindela ye contacté ye solana ye obinga na zena posa na lutter na kati ya résistance na sala nini ye ako solana yo pe ako talisa yo processus se nini bolanga ebele baze na kati otoze ko sana mangu sala makambo tozo lobela bino ebele na kati ya l'aide de patriote ya solo mususu eje ko kutenga mbongo pona ko sala mosala ya renseignement mais mususu eje ko uta na ba patriote
oyo bazali bisika na bisika bazali kosala na biso bazali bisika ebele na ba institution bazali ba institution nyonso ya Congo bazali po bana Congo ba telemi ebele me na kati ba nyoka pe bazali ba traître oyo boye ba papa ya bazo tinda ba kota na kati po waye ape kota po waye ba ye ba système na biso bazali me tozali organisé wana na kolobela bino yango na ngombate me yo benga kaka oyo alingi benga benga bendele benga horizon benga bosembo soko zwi ba radio patriote wana ba ko guideyo benga bendele epa ya ilo poke pe alibita benga horizon epa ya Grégoire Watupu soko bengi ba radio patriotique wana ba ko guide bino téléphoner simplement so ebisi ya nazaya wa boye nga nazaya soda nazali civil nazali ceci ba ko guideyo po ezeyi ya biso nyonso to kangalo pango te mais toujours kengere po so nyoka moko kaka koti na kati akoboma système mobimbo yango wana tozaka prudent mingi baba ya komona ateyi moto o mendengeli bozo bo bloke nga eze ko bloke te papa mama ezeyi pona sécurité na mo pona sécurité na biso pe na sécurité bande ko bazena kati yango wana nde toze kosala mais na sepeli mingi na système oyo boye na proposé que to solo la kanabino toko continuer nazali ouvert mais na lingi boyo ka po bozo bosali sanga misala mingi te oyo mituna oyo na sili na yanoli nango na kozongela ngo te oyo boye na yanoli nango te wana nde na kozunta na mituna ya sika na ko continuer nango po to mitungisa te oyo nini oto uti ko solo la to kotia ngo na site po bande ko mususu nyoso ba mituna ka meme mituna ba zwa meme biyam to koti na momomoko ya nginda nginda boza la distraite ndenge na ebisi bino po siko bo to komi na momo e bo confusion e ko luka e koto makasi na uti ko ebisa bino awa e salinga pasi na motema mama ya ze na kote ya Zambi kuna ze kolela baze ko seke ba kongole ba ze na Zambi ba bibi ino ba kongole ba sala ba kongoman ndenge ba benga kuna ba sala bino boni bolembi okipasyon ya ba Rwanda te boye ko zwa biso ba Zambie to ya boko mona to ko nyonga bino bante kuna ngai to telema nyonso boze ko mona ba ze ko sala oyo ezali dans libina ya mabata élection ekosalema te dialogue oyo ya bango dialogue moni lelo bandimi lobi baboyi bo kuna bandimi bo baboyi lelo bandimi yango wana obenga ba danse ya mabata atindi kingo liboso azongi sima atindi kingo liboso azongi sima o pe atindi kingo liboso azongi sima e tatatata oyo azongi tata okanisi eske bazoswana bazosala lolango bazosala nini oyeba te libina ya mabata okoyeba te ke baze koswana okoyeba te so baze kobina oyeba te so bakolingana oyo ezoleka na bapolitisien na biso avec bapaya yango wana bino bapatriote congolais botelema botikala ngwi différence na biso na bango omoni ebele batelemi babi oyo biso tokei kisasa ale lonini loenge ya suka tozokende na kinshasa tokei na dialogue tokei kozwa sika pouvoir ete tika bakende bakendeke na 2006 bakendeke na 2011 bazonga te baye kozwa biso bakende na 2016 bakoya kozwa biso awa me bakoya kozwa biso tozokende liboso bolemba te botema ngwi tokomi mosika mayo eze ko nyingana meme mindele bango moko bayebi ke baze esusu na isu te bazomona esu claire te bakozongela biso bango nyonso nzambe aze kobundela biso ingeta que Dieu vous bénisse. C'est encore possible ça. Possible.
passé, de reprendre force et vie dans la main cachée. C'est possible de voir fleurir l'amour cassé et voir les blessures de nos cœurs sécher. C'est encore possible. C'est possible de retrouver la joie brisée, d'oublier la honte, les souffrances des droits lésés, vivre le plaisir d'un bonheur tant recherché et jouir des merveilles longtemps rêvées. C'est encore possible. C'est encore possible de tout refaire et de voir venir des beaux jours pleins de gloire, d'écrire une nouvelle page en couleur d'espoir. C'est possible de renaître, c'est encore possible d'avoir au-delà de tout qu'on a perdu, de bien faire la joie de ceux qu'on a aimés. Oui, c'est encore possible de reconstruire ce beau pays. Il y a de l'espoir, de réussite pour cette nation bénie. C'est encore possible. La grâce est disponible, et même quand c'est pénible, rien n'est impossible. Il y a de l'espoir pour ceux qui croient au nom de Jésus-Christ. C'est encore possible. La grâce est disponible. Tout, rien n'est impossible à Dieu.